l'Europe Mobimba, Paris, Belgique, France, États-Unis, ben Angola aussi, la Bosnie Binoté, Kinshasa, vraiment Braza, Mouta Pro, les Kinara Mongola, ici que vous êtes en Australie, Bambo, Kinamini, Bino Makassi. Les lots baladés, Bilingue, Cynthia Erosion TV, vous allez pour mon aller, qui est Cynthia Erosion TV et Moko. La plateau Nanga, perte, érosion, tout ça, les lots, tout le monde, en plus de ça, Moutaka les a dit pas moulé, mais Yango les lots, les Kinangaï Moko, perte, érosion, a zié pour définir Bino, Moutaka la et la Kissini. Bonjour, Berthe. Bonjour, c'est un Timba. Bon, Berthe Balandia, merci, érosion, bazan, la bézé, baïba. Il y a ma valeur de la Kinshasa. Au moment où nous sommes bien, nous avons une valeur de la Kinshasa. Pour nous, nous avons une valeur de la Kinshasa. Je vous aime beaucoup. En Australie, il y a une valeur de la Kinshasa. Nous avons une valeur de la bénédiction. Pour nous, Yesu ne kulu suko biso to bika na samo iko atikala ra mutakala basi bele ba ebi vale ra mutakala te na lia so so mutakala na yoka gumo na na yoka te ok wil kezo ko sa biso ba bombi bilengi na kati ya chasse ona so ba kwanga lelo na bimisa mbongo fona mo na mutakala kwanga fona bimisa mbongo na so mutakala za benediction fona obota mwana fo botika mutakala fona ko sukola ifo za mutakala. On a reçu la bilingue, ni on saurait que c'est une mission à vie, il faut mutakala. Pour papa, le camouana, il faut mutakala. Si on a mis sous la Bible, on a mis balé au bamona qui va mourir papa. On a mis la musique à Zui de Babé, on a mis la pembe à Zui bénédiction, pour la nini. On a pembe ni ayene lambati à Zipi papa, pour l'umbo à ne pas mourir. On a mis la musique à Kim Bolumbo à Zui bénédiction. Il y a un an à l'école, la fille, baba lio, mobile temps à Zui misambo, on a yé, pour abala yo, à Zoba la mutakala. Azoba la li conjugal yo mwasi webi ko sei la mutakala na otena mbetu mwasi oza ko se manifester ne loko moko te mobali azo se pirater na mbongo na ye alibala abimisaki yangonga na ye ko tali saba fi ba ye ba valeur ya mutakala na bango ba ye ba ko sei la mutakala eza ne loko eleki elengi ya mutakala ezate na se ya mutoyi tango za na mbetu na papa il faut ko sale la mutakala na yo. Moi si abalulaka mbetu na ye ye moko. Moi si atonga mbetu na ye pe ye moko. Tant que zana mbetu na papa, il faut que se concentrer na mutakala. Il faut que soit temps ya maîtriser papa na mbetu. Moi si abalulaka loketo ya kati. Papa sentir mutakala na kati ezobina. Tant que telemi oseli papa va sexy. Valeur à mutakala. Tant que zana mbetu papa zana se, oza likolo zo bina, eza valeur ya mutakala. Yango mama sainte ya litimba, so yi mituna miswa kotuna pona mutakala ezali, nga la rolimbola, ba definition ya mutakala mwa mingi. Balanje bilenge ya sainte ya rojo tibi na ansi boyo kile ki na nga imoko ya ndako. Obiso toza komple, toza bana bangala ya jete ya kosamba te te keyo te bazwa kibiso te. Marie tombe de la Kinshasa, tous les années, venait à beaucoup moins qu'il est à ma casse. Berthe, dans mon abat film, je suis vraiment. Tout à l'heure, n'est à beaucoup de poids et belé. Pendant la mabéka, dînassé à beaucoup de poids et belé. Pour naïo. Dans ce retour, on m'a sauce et à mon taca les a en élec. Mais ce que je me fais sur mon taca, la mouise en abat poids. Basta la rana monini, à baba pour la rana moto. Il y a mon sucre dans une tourne, mon tacala et qu'on pose en abat poil. Après, je me coupe parce que il y a mon cousin moins en abat. Maman Sainte Alitim, alors l'obé la lélo, ba léki, ba yaya, ba zali banda, ba yoka. Mon tacala ta soso ya mon tacala soko sombi, azan abat poil, ou lien en elengite. Il faut babo la yé na moto poil, moko, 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 tika nzoto mon taka. Mutakala ya mwasi kokotika suki te poso otali ata na bastar américain na bato bazana libanda okokuta mutakala ya mwasi fo za sexy. Quand on parle de sexy c'est que nzoto oyo eza lisse et non poilé. Mwasi fo kokoko la suki na yo mutakala soki komi na bakunza ebele basuki ebele komi mutakala ya malédiction place mutakala soki kobonga na malédiction nde yangwana soki papa kuti mutakala na yo eza lisse okata basuki na yo ya se ya mapeka.
oza propre lokolanga bert ne na vandi awa na yebi ko sei la mutakala na ba niveau 0 na prendre ngo pe na batu pona yeba kiteza ki mwa pasi na yaya na ngasinta litimba na famina ba mayele o to bakisaka libanda na yebi ko sei la mutakala comme il faut yango zombo na basa mabala bozo lela oza kata libala avantage ya mutakala na yo ozo zwa yango te na libanda bazozwa wi ba kopoto la yo ponga soki na zweli yo mobali na yebi ko sei la mutakala na ngai na sale la kayango comme il faut na yebi ko exploiter yango moi s'il faut ko sale la mutakala na yo ezala sexy il faut ko kata ka ba poil na yo nyonso tu ya nzoto il faut ko nika kana katikati ya makolo na yo mapeka na yo tandi na mbeto bimisi ba suki ebele lo kwa foye kwa doya non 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 wane bonga ni malédiction na nzoto mobali mama sente ni team Nancy bile balanje bilenge ya cité aux autres villes aux Oyoka. Biso a to le baga tout sauf rien. Si comme maman Bert. Il y a des mitakala mususu mobali pa monyo mo. Ah ok ni possible. Neti ngai on avana ni ngami na kata mitakala na ngaka kedi. Biso ope le ki trop rapé ma bien. Tout na yo lingarani. Kata ngwe dingwe. Kote mwanda mabakwa. Pombetu eza mambwe bele mbetu baye ko laka biso to per to perda babolingo mususu o to yeba ko sela mutakala te na mikumisika na za sexy na za libumu plan na za na mipende bolingo ezo vanda te metan na ye ko comprendre ko sala mutakala lelo penza mobali so ye otanga mbongo elobaka oza piake poso oza ba mbongo na yo otanga mbongo po ko sala mbongo na opamba te obali mwa sozu ya sengo na ko pesa we sengo na bandenge nyoso Ok, Balandia, l'ingassin, tu as érosion dans cette commune à Souka, la Pessica et Baibanga ou Balingarangaï, Mbote. Même si au Lingarangaï, tu as Pessica Mbote. Mais plutôt, ça a quand même la morale. Il y a un mot collègue. Et ça, moi, Batouna, Mbote, c'est important. Pour plus, nous avons un mot qui est profit. Ça a un mot. Ah, Balek, nous avons en Australie, en Canada, Marthe, Maman Paradis. Lolita Molosa, Grace Molosa na kati Australie basa solo botambola ba jipa solo baleki na nga o ba montanga western mignon bosela mutakala ndi na ibisi bino na kitoko na bino kano wa kitoko na bino bo ibisu ko balo la bo ibisu kati akasi okay nansi to komi na suka Mbote ya tro, to redéfinir mutakala. À la prochaine fois, bon moi, est-ce que mutakala ya basi ya miye na basi ya minene. Na pesi cordon na ngai mbote bisika zali pombale mbele ba mbote ya tro. Cameraman na ngai, papa na ngai ba mbote ya tro, papa papin. Mbote ya tro bisika bozali. Na zape lelo na ekiri 40 000 soko à suivre.